Merci beaucoup Allégria. Merci vraiment retour sur ce plateau. Papa Alphonse, docteur Alphonse, automoni na publicité au tangi combat Jésus, trop Jésus et pourtant bat baby kozanganga. Nasalela ba musicien na sala bango sécurité bango ba yebi na bango ngaité mingana Vanda boy Makiton, Bill Clinton. Wana série wana la pauvre Zobozi. Ah quoi ya. Eh bien, très chers téléspectateurs, les amoureux de l'émission ya coucou na poissa. Nebi ke boza mingi ya ebele. Moi là, ngai banda na banda osala musalo na osamba liboso na bino te. Na lukaki famille ba soutenir musala yango. Mais lokola ba kokai ko soutenir yango te, nzambe mo ga bisa ngabi na opeso musala. Musala na kendaki sécurité pour nazaki nano tout d'abord na Merci beaucoup. Dans Zambongango, il y a Batou Banindé, Naroka Docteur Alphonse, à la télévision. Naroka Kayoule, moi c'est la nouvelle promoteur du numéro à l'hôpital. Il faut que l'écoute à Docteur Alphonse. Le Docteur Alphonse, à Béningaï, écoutez un Docteur Alphonse. Docteur Alphonse, à Bénin, pour soigner les problèmes que je t'ai expliqué. Bakande na soyo kwa mimi Docteur Alphonse a dit vous êtes beaucoup amoureux ça me fait ma vie donc que malade na mbili na mboka ndio depuis mon fils j'ai eu l'accident depuis mon fils il m'a beaucoup calculé tout le 2017 pour les 2 années on a ça j'espère ça va venir pour le gâteau moni bakosa yote banakala wana Olia, minima la wana ce que les awa au Sénégal nana donc abandi malade déjà moi kala batambo ni bapesa ndese utani no mwana makoro bakola bakisi do makoro ko ndara donc les gens se voient na la ko na biso ala na premio azwa guérison na ile ke kalo yana ye so c'est lui ba yeso mama mu ya mu de yana ile do ala ile ke ka kuna so ka so ni ati eba so biki na kisio kaka bozomona kisio yango ezongisinga viva mpona zaidi aya kokufa na bandaka traitement awa cycle elisanga makasi nasalisi examen mbala liboso elili 498 nalandi traitement presque 1 mois naye kosala susu examen nameli bakisi naye kosalisa susu ya mibale mwana elonzina namoni cycle na ngai esili ya liboso 498 ya mibale ebima sa eseti Mereka
pembeni mungana yake apesinga kisi tabafet cash additional descend apesika kisa mibale esoki na 150 nazonga nasali test lelo awa ekomi na 120 donc yo moto ozomona ndako yo ozomona maladi ngai natelemeli kokende pasi kala koluka moto oyo akosalisa ngai ndenge nayesaki papa prof awa na kati ya ndako yo okoya kolela maladi na kati ya ndako olingo kofa suka awa oyo diabete boza liboso ya écran na bino mpona kolanda biso lelo tozwi libaku ya koya mosala nzambe oyo bino boyebi toyoka telema ya trop na nkombo ya papa Alphonse Lumanga mingi tozoloba toza kose poser baquestion ebelebele papa Alphonse aza nani auti wapi abimeli wapi aza Melchisedek oyo to nani mais sikoyo tozodécouvrir papa Alphonse aza nani alors benga bao baza libanda mama ta bandaki kolamba abanda sikoyo bilamba to nini benga lobanga ngonga ngo yango oyo ekoki todécouvrir mutu oyo toyoka telema ya trop mingi bofinga bokritika boseka mais lelo tokoyeba alors sans plus tarder ozoprésenter émission na biso botarde papa Alphonse botarde naza na esengo mingi ya komona yo ya kokutana nao lisusu en tout cas bato ebele baza na posa bayeba badécouvrir papa Alphonse aza nani. Merci. Papa Alphonse aza nani? Papa Alphonse aza moko ya bandeko na bango ya Lingomba soki tolobi Lingomba ya bana ya Nzambe tozobenga tozopesa exemple ya olobake moko ya bino molingami na bino leki na bino yaya na bino papa na bino ndeko na bino papa kolutu na bino papa leki na bino noko na bino ebele boye nyonso wana kaka mpo na bino ya suka docteur na bino mingi bolingaka oyo azopesa azocorrige médecine moderne na traditionnelle. yo moto olobi yango mais ce n'est pas le cas biso toyokaka so toyebi ke papa Alphonse azani docteur te aza pasteur te c'est un aventurier tout fait et puis basi nyonso oyo bayaki epa na ye parce que faut la vérité eza koku na poisa bato nyonso bayaki epa ne surtout oyo baza na problème ya mabota ye moko abimaka na bango puis à la fin de compte baso na bazwa résultat moko te. Bon ngai natika bango monde bakanisa oyo bango bakokanisa bakoloba po omoni mingi mokili oyo ezolinga bato basalaka mabe nde bango bakumisaka bango me oyo basalaka malamu nde bango babamba bango mabanga balobi ke mais Yesu Kristo nazoyeba ke mokolo moko be mwasi moko ya ndumba abanda kosukola ye makolo na ye bango balobi mpona nini mwasi ya ndumba asimba Yesu alobi na kati na bino moto oyo asalaka masumu te abambeli bango nyonso bakitisaki mabanga mpona olobaki ezaka ate ngai moto nasalaka yango eyelobaki oyo bango balobaka naza sur te ke bakokutanga nango naza ndenge oyo bango balobaka te problème nange ezalaka ke moto aya abika bana wana babotaka nazosala publicité moko nalobi ke bana wana bato babotaka oyo bamonaka batémoignage wana bakenda kotuna bango na bandako na bango te ese mwana papa France ese mwana papa France ese ngai vraiment etant que docteur respectueux nalobaka kombo ya Yesu Kristo ntongo midi pokwa mpo nasalelaka ye na bana kozwaka basi ya bato kopesaka bango bazemi ata Nzambe oyo vraiment oyo aza ya nkuku abimisaka na mpwasa akosala yango te eza kototal te mpo na Nzambe nayebiki akosala yango soki eza bongo me lokola nayebiki eza bongo te Nzambe kaka futa bango na oyo bango balobaka. Papa Alphonse trop de défense c'est défendre trop mais il paraît na bato oyo olakisaka bango na batélévision oyo mini oyo nofutaka bango boyokana quand même sur mwasi moko opesa $100 opesaki ete bopotani bapublicité wana eza yango yo moto otraitaka yango te et puis ozotia toujours komba yesu liboso moi je ne sais pas. Bon maman journaliste bo eloko mingi na nga olobake mbongo nini onga na okoma yango na bana koconvaincre bato mpona pesa bango ba $100 nayebi te soki mosusu $100 nde moto eleki bomoi na bango mpo baya kotémoigne eloko moko ya lokuta na tv mpona $100 soki yo moto osalaka yango oza médecin traditionnel moko boye ozwaka bato opese mwala ngai banda na banda kosala mosala oyo naosamba liboso na bino te mpo nga na monganga naosambaka liboso ya Nzambe nalobake banda na banda mosala oyo napesa motu moko $50 te ni kwanza mpo aleka na tv mpo aloba yebaka kamera mpo eleka liboso na yo ezalaka tout d'abord ngambo
eza ma témoignage po mutu moko ta kolingaka caméra eleka liboso na soki bamisuku na babalabala meme na bajournal mosusu baboyaka bafilme bango siko oyo ka ya motu kaka boyika simple elongi na ye etalama monde entier mpo atémoigner mpona makambo ya stérilité mpona kaka $100 na ndimi te donc nasalaka mosala na nga kaka ndenge boomona soki ndenge yo oyeli ndenge nazwi témoignage nakosenga yo mpe pesa témoignage emoloba te papa nabiki kasi ebona pesa témoignage te mpona nini yango bamama basalaka yango bapapa basalaka yango mpona kolakisa place oyo bango bazozwa lobiko ya solo ngai naza te ko baopesa nga kombo moko boyo kula tudu ye nde solution te nga solution te yesu kristo solution na kati ya mayele oyo apesi ngai yango moi bango mo bakomobenganga savant noir donc cela vili nazopesa solution place moyele ya mundele suki yango place oyo ngai na yesu kristo na likasa nazobanda oyebi place mayele ya mundele suki nde place oyo mayele ya yesu kristo ozobanda. Alors, obi combat Jésus mingi vraiment. Papa Alphonse, depuis quand au bandit musala oyo? Depuis quand? Puis depuis bandit musala o. Ben convenant une okuta nango. Parce que jusque là, bazo confrère quelqu'un batute. Jusque là. Bon, disons, on a même mis qu'on convainc que batute, n'est qu'au convainc que malade. Pour bateau mi balanda ngai so total mi bateau na convainca bango te bazaka na doute, bango nde bakoma ka lobi ba malade pe bayaka. Alors, na bandi déjà musalo ça fait déjà beaucoup de temps en Angola déjà déjà à peu près 12 ans où ils ont témoignage sur témoignage donc ce tel n'a pas mais c'est témoignage de ma médecin nyons traditionnel ya monde ngana l'équipe bango na ba témoignage ebele misuku tuna na la kisate donc il y a ba maladie toutes sortes de maladies donc thrombose au bengi paralysé thrombose ya miku ya misuni prostate oyebaki bato batraita bango na prostate mengai babika diabète donc barein pasi hernie interne externe donc bamaladi moko oyini kutu koloba ngo te wana dada wana biloko ya mike nazotraite kutu na maladi mosusu oyo bamédecin traditionnel batraita te ngai na traite nkombo nango maladi ya masturbation oyo ya komisepelisa yo moko sikoyo bamédecin traditionnel nyonso so otuni maladi ya masturbation oyebi yango te donc ezalaka spirituel tout comme ezalaka ape na nzoto donc expérience vraiment naza nango ebele bainconvénient bon disons mpona mosala nyonso ezalaka ke fo kutana kaka na makambo lokola na kaba mosala yango na yesu kristo mpe nasala yango na ye en tout cas ekoki kozanga nango te bible elobi il vous combattre cela veut dire makambo ekoya ocombattre mais bakolonga biso te. Merci beaucoup papa Alphonse. On a une question parce que biso toyokaki ozalaki na yo guarde pas ma Monique imondo kozalaki antibian kobanda okengela siko mosala ekufi yo okenda ntongo na shikwanza kumotama shikwanza kisini esisa hémorroïde osangisi oyo ngamu na obela kisini esisa diabète osangisi aloye mipesi kombo docteur Alphonse lelo okomi grand ozwi mpe bambongo na nsima nango mais eza na tour na yo tozalaki nango te ezali mpe na idée na yo te na vie donc eza koluka nde esali yo boye nalingi otanga komba bato te mpo na ofula mpo bino bomesana kotanga bakomba bato mpo bafula nga na ofula ma Monique eza sûr et certain. Bon, ekozala yango sûr et certain mpo eza baparcours biso tolekaka ntango ngai moko mpe nakomaka kuna nazalaka tout d'abord na bonzambe ndenge vi ya mwa mobali nyonso ezalaka mpasi nalukaki famille basoutenir mosala yango mais lokola bakokaki kosoutenir yango te nzambe moko ayebisaki ngai abi naopesa mosala nakendaki sécurité mpo nazalaki nano tout d'abord nasala lit mpo nakota masano nasala lit nasala boxe nasala judo et nabunda vraiment na vie donc nasala presque bamisala ebele alors mosala oyo ezalaki inné c'est-à-dire oyo ezalaki mana bandaki kotravaille nango banda bomwana nango ezalaki traditionnel naturel alors lokola traditionnel naturel esengaka pui esengaka mbongo mpo lelo naza lelo exemple ya bato parmi bamédecin traditionnel oyo basali publicité mingi mpe bazocontinue kosala publicité so tosalaka publicité bongo ezalaka mpona nini mpona kozongisa susu confiance ya baafricain ou bien ya bato na nzela ya médecine traditionnelle mpo traditionnelle mingi bato basi babungaki yango nzela balobaki eza kaka bonganga yango moni jusqu'à maintenant soki moto azosala kaka médecine traditionnelle moto nyonso aekalifiaka kaka nganga alors yango moni nzambe ayebisaki ngai fo nasala me nazangi kaka apui wana etindenge nga mpe nakende na misala e na misala wana setombaki bien nakendaki na nganda oyo bengi alors etindaki ngai ma nasala me nayebisaki nzambe nabiki nzambe naosalaka 3 ans
3 ans wana nde nakomaki wana mpe nasalaki mosala na ngai na boboto na respectaki tout d'abord ya mosala ndenge esengelaka natalaki nano salaire te malgré tout salaire ezalaki minimisé mais lokola ngai nayaki na biti mosusu nalobi non il faut nakota mais koto wana mpe d'une part na kati ya kozala na lingomba wana ya kosala mosala sécurité mpo lelo biso tonegligeaka basécurité tomonaka basécurité bazaka bato moko pamba or basécurité baza bango nde motu bazobatela bomoi na biso bazobatela mpe bomoi ya baentreprise en tout cas bamaître nyonso napesi bino mbote koto bozali naza na maître vis-à-vis naza na Chura Mbomba naza na Pablo Master na Congo les anglais bamaître nyonso CD bamaître nyonso napesi mbote maître Sereng champion du Congo mabanga maître na biso ya Côte Jésus apesanga box na bamaître nyonso mpona kotanga boleki ebele oyo nyonso ya bamaître ya bakatiere ya bajudo mpo tokoki kosangisa te nyonso ezaka sport en tout cas napesi bino nyonso mbote so moi kombo etangami te en tout cas zonga na esprit ya bien alors moni sikoyo okende babiti wana ntango nayaki na makambo mais ntango nazalaki sécurité wana mpe en tout cas babandi mpe bayokaki mpe nabetaka mpo bakanelako kima ti lelo neta makolo kuna te nani nataka ma makolo mpo nga na maître ebele baesprit noyaki maître donc kote wana so nazongisi maboye toyebi tozonga ma na kati ya maître donc nabotama na esprit mpo esprit c'est konzo c'est l'esprit donc motu ifo ozalaka donc nana nkuma kosala jete yango moi ntango nasalaka wana na contrôlaka tous les esprits même balesprit ya malaise oyo eyema naocontrôle mpo nayebi deyaki nazalaki deya maître place mo nasalaka sécurité na contrôlaka baesprit nyonso ya butu ebo sikoyo nazongi sikoyo na bukoko esprit nini yango oyo ekozanga kocontrôle te na kocontrôle yango mais nayaki na mwa temps délai na nga 3 ans mais ntango kutu nangi nalongwa mokolo place akomi koki kobondela abi okoki kotikala te otikala kaka nga abi te nayaki mpo na projet temps ekoki nde nayebisaki nzambe 3 ans et na nyonso wana tokoki kofinga place tolekaki te pourquoi pas tozalaka baingrat te en tout cas na epe oyo apesaki biso esungaka mpe biso na mosala mpo biso mpe topesaki ye esungaki mpe ye yango nzambe abimisi motu na nzela na ye donc lelo vraimen naza ma ingrat te mpona koloba yango nasalela bamusicien nasala bango sécurité bango bayebi na bango ngai te me ngai nayebi bango ngo mosuku navanda boye Makitonge Bill Clinton wana série wana la pauvre Zobozi po ayaka epa na ngai ayebi nga apesaki o Bill Clinton ayeboye alinga ayeba yo nabengi ye boye na ndenge ya telefone tosololi abi o docteur yaka kote oyo na ville nga Bill Clinton yebaka nga na mokuru na ya maître na bando otangela Clinton makambo place ya uta na bi uta na banalia na momboyo obandaka na gosse angweta nga nazalaka wana boyeboye akambo docteur ayanke ya maître ya maître yanke te opo liboka pilipili esila solo te ocomprendre lokola sina leka nango yango moni ok papa Alphonse on continue le bamé olingo tanga kombo wana te alors auparavant banda musala na banda kotanga komba Jésus pe par rapport à siko comment c'est la publicité be komba Yesu komi ko ya otoni alors sans plus tarder avant répondre ngana osenga na réalisation na osenga na Allegria papa Narnali a la biso na image wana publicité papa Alphonse asala ki tellement tant combat Jésus trop total ngona c'est parti c'est la radio. Quand il faut que pas maman na papa on pas qu'à te le faire, la posture. Dieu c'est qui te rend ma coquille. Bible dit tout genou fléchira devant le nom du Seigneur Jésus-Christ et toute langue confessera que Jésus-Christ est Seigneur et Sauveur. Et bon yo, malade ni de tel. Oyo za pesina mouya te ya bikisa. Daka, bongo ezaliao. Ayele ezaliao. Kokosa sefato moninga kina musika okufwa atuzo na poto okufwa traitement bobi otika tende omoni botala ngande na ndenge na zalaki
na ndenge nakomi donc santé eza na prix te tofuti tobiki. Sento a bexiga, o rins, a barriga inflamada, os abortos que eu fiz são 3 e infecção, molimo nyonso ya divorce na kati ya ndako ya tata moko na sedo nga na koti en tout cas etika bino tobozwa kinya na basante na bino mibale koki kokabola te na makambo ya kozanga kobota solution ezali ya na kosi ete Eu estou a agradecer, a continuar sempre a agradecer a Deus por tudo que Deus fez por mim no meu casamento. Deus fez maravilha no caminho do tratamento do Papa Afonso. Eu fiz lá alguns tratamentos e deu certo. Nós tínhamos feito alguns tratamentos da medicina, não estava a dar certo, mas quando fomos fazer tratamento do Papa Afonso, graças a Deus, Deus acompanhou tudo deu certo no tratamento dele. O tratamento do Papa Afonso não é um tratamento como as pessoas dizem de quimbanda, mas é um tratamento tradicional. Ele trabalha com ervas. Essas ervas é que faz com que a pessoa pode conceber. Graças a Deus, neste momento, tenho a minha maravilha. Ela chama-se Maravilha e também eu acho que foi maravilha de Deus. Por isso que eu dei o nome de Maravilha na minha bebê em tudo que Deus fez por mim. bakosayote bandakala wana ololia moninga na wana asabota yoka bituna veya salaka makambo nanu na volonté na yo moko kasi motema na yo beti place oyo okende kozwa lobiko na yo togendaki na traitement na Papa Afonso na mobali na ngai ebandeli ti suka résistant nango yango na sepeli ya jean lora alongi libala na ye bongiti tolobani Merci beaucoup Allegria. Merci vraiment retour sur ce plateau. Papa Alphonse, docteur Alphonse Otomoni na publicité au tangi combat Jésus trop Jésus et pourtant babi kozanganga ozanganga kisi osalisa bato ndenge moko mabena ndenge moko ba mystique. Alors pourquoi otomboli Jésus mingi na publicité oyo? Bon, et le wana sono lo bana le chapeau pour le respect à Jésus-Christ pour biwana ngala ngone mona ibisaka na besoin opesa bato bambote ate ba grand prêtre pour toyebi ba cimetière na bana ba cercueil na bana banzambe bana toyebi na ba coin na bana bambanza ngungu toyebi ba mapango bango bavanda mais Jésus-Christ peut toyebaka lopango ya vandaka kuna na Nazareth mais lelo tombo na eza vide soki omoni nga tangi kombo ya Jésus-Christ eza pona oloba teke na obanga liwa pona okufa lobi te eya pona oloba teke ona bandaka na yede te nazaka ngaka na ye mais na bombaka bango masque wana pona linga nanu bango na polémique ça et ça la mananu bango ba comprendre nanu te po yango omoni eloko ba benga nganga za ba mystique boye mais e komitan o Jésus-Christ yemo Saint-Esprit lobi te bimisanga isikoyo po olobelinga na ba maté ya mimi na publicité ya te donc ça le premier médecin traditionnel oyo asali publicité liboso aloba kombo ya Jésus-Christ tant que sauveur et Seigneur et bon ba o bazana sima na biso to pesa mo exemple toloba ke bolongola bikeko bolongola ba statue bolongola kokoa na biloko ya kala Jésus-Christ aza mokonzi pe mobiksi azopesa guérison preuve eza na ba témoignage. Alors si tu comprends bien docteur Alphonse donc mayele na wana vous t'es pas Yesu de Yesu ne muto donc découvrir Yesu après donc nazo comprendre te monsieur va tenir ba téléspectateur na ngai parce que auparavant zeka bokoko et Papa Alphonse bona boel par écoute ceux qui mutakoti pa na yo le bila muto professeur talibo yo tala mopadi bozo ba vi na ye mobimba bokoko zaki nganga mais ces derniers temps aux Jésus d'azo réunir chez azo réunir ce qu'on voit qui wana nyoso bande ko sala to sali mélange Jésus na bokoko na nyoso to wana sangisi sika mapo za mabe comme melo paralysé hein eh bi journaliste yango yani na batindi yo ni
batinga te mpona ezala bamélange moko boye bokoko nganga yesu nyonso tu kutu na biro na moni cher donc ala tosalisa église to banda otia baofrande nayebi te bon pour l'église eza permis na moto nyonso bible elobi ale fait toutes les nations les disciples biso tu eza permis donc moto akokangela moninga nzela te mais sauf ka leo nde tokomaka komona yango ke soki moto alingi afungola église bapaster kandi bakoma bundisa ye bana nzambe me tokocomprendre te balingi te l'évangile ekende o ndenge nini mais biso koto wana nano sikoyo te nzambe apesi biso yango te mais toteyaka na biso mpona koenseigner bato bamama boye mais na kombo ya jésus christ wana na banda yango deja banda kala na banda ya kobomba yango nakoki mpe komélange jésus christ te mpo apocalypse ezoyebisa biso soit ozala froid soit ozala chaud kozala netre te mpo naoboya yesu asanza ngai mpo akosanza ngai mpe te mpo ayebimaki na ma mobimba na makila ya yesu kristu donc des fois te mais oyo kaka na olingaka nabesaka napesela mpe mpo baninga na ngai ke oyo baosala médecine traditionnelle naturelle ekomi ntango ya nzambe nyonso ebombamaki ife bima ya nkuku na mpwasa donc oyo nyonso azosalela ekeko bokoyeba ye mpe na bikeko oyo mpe azosalela yesu kristu ezaka na bepreuve ngai nayeka kobeta te ode mpo nasalaka na ngaka kisi mpe yango nakotinda ntina poto moto abiki elingi bateke na kosambelela o te nasi nasambela kala yesu andimela ndenge ngai deja mpe andimela ngai asalelanga nalingaki kuki kolelaka bato nyonso mpo asalelanga eza nango teke oyo ya lokuta mpo bango mo bawamona na moto abotaka te mondeli meme ye mo azokamwa me moto yango abotaka te kokata te bambongo mo bato oyo bapesaka bamilliard te chinois azosenga yango 3500 dollars na poto assainissement baosala yango 3500 euros mais so tuni bango bambongo bapesaka bino moko bokama mais moto yango bolobaka chere mais chere yango ande yo moto yango mpeso future na yo ngai na oyebaka maladi mpo yesu apesi ngai mayele na kati ya proverbe nakomi savant noir donc naza na barévélation intelligence sagesse oyo ya bonzambe donc soki na bandi kolobelo maladi yo kuta kosimba te ngai na bandi otangeloka na bigi elingi bateke na koevoke na ngai te saint esprit azalaka ne na ngai yango moni naoloba mpe na saint esprit azwa direction divine bandako na bino nde bootela biso na émission oyo kotuna moninga te mpo nini olingi oya na centre yo moko oyaka kaka ya publicité na sali na bi yo moko ayaka kaka mpo otuna banakala bayebisaka kaka nganga bayebisaka kaka simbaka mais lelo yo moko comprendre sikoyo ke masolo yango wana kimambango ok balobi esika yesu aza eyebanaka papa alphonse alors conseil nini okoki kopesa na badocteur lokola yo oyo bazosala kaka bokoko baondimela yesu te bazokota bikotakota alors oyo bazwi occasion ya kolanda biso na après-midi ya lelo okoki koyebisa bango nini baconseil na opesa bango badocteur nyonso ya monde nyonso même ya science naoloba na bino ke science moko te ezali likolo ya yesu kristu ekeko moko te magie moko te eza likolo ya yesu kristu ndimela yesu kristu na misala na yo se confie na ye akosala ndenge yo soki ozangi boyebi yango benganga ngai nabangaka na ngai motu te nabangaka kaka na yesu kristu donc ate oza ndenge nyonso kobenga ngai mpo la fois dernier awa mwa ndeko moko na facebook okeba mwasi oyo soki bakobenga ye abengi yo okokweya okokufa nateli bo ngai yoka baintimidation satanique oyo ngai ça c'est quoi ça nabengeli ngai abi touche nazomseki nabi ka tout genou fléchira devant l'honneur de jésus christ tana katele kaka pike akata mpe abenga so te mpo ngai nakobanga te mpo bango lipo babanganga te bondeni ngai na banobanga bango donc nayebisi bango kaka ke batika banzela bikeko wana eyesala bango na eloko te yango moni baza na baepreuve te towelela mpe bato te mpo ngai nakotraite na ngai monde entier te mpo ata jésus christ bible ezoyeba bisoki alesaki ka 5000 homme donc lobaki asali kaka na parti na ye donc naowelela motu te oyo motu nyonso azokomprendre kaka ke makambo yango eza ya solo ye moko aya oyo mpe akokomprendre ke eza ya lokuta ye mosusu eza ntango ne nzambe abengeli te mais nzambe ntango aofaire comprendre ye saint esprit akoya ye moko na malembe oforce te. Oui, vous savez, très chers téléspectateurs, les bonnes choses ne durent pas. Tu as comme chité pendant l'émission Nabiso, Papa Alphonse. Tu as un mot de la fin, parce que tu as dit que c'est à souka, tu as continuer toujours, l'émission va continuer. Alors tu as un mot de la fin, les téléspectateurs, au basu, bakwa ko Nabiso, obisi bangoni. Pe ba o baza mbet hôpital, baza maladie, bazo bela, baza grave, bazo luka solution ba ozwate. Alors le quoi ba o basu bakwa ko Nabiso na ngonga o nebite ko conseiller bangoni na part ya Yesu Masia oyo ndimela. Po nabike ondimaka Yesu na yo. Ya conseil na kopesa bango bamama yo moto otanga na kati ya mbeto ya hôpital yo moto otanga oza na prison oza esclave ya maladi moko boye oyo bezangeli nkombo oluki kobota ozwi te basali yo baposition nyonso babimisi bamiomi soki baopération 3 fois 4 fois bozobota kaka tozokomprendre te nayebi eza temps ya koluka docteur oyo ya médecine traditionnelle na Yesu Christ. En tout cas
okozwaka kisi na mosika place yo ozotalanga même na réseaux sociaux ofungoli ocontacte ngai kobomba maladi na yo te koyoka soni te mpo moto abelaka ayokaka soni te mpona koluka monganga yo mpe koyoka soni te ngai na kobelela maladi na yo te yo kozwana kaka réseau soki mpe témoignage okoza mpe oblige kopesa kaka témoignage te soki olingi opesi soki olingi mpe te témoignage ya solo ezalaka yo moko mosusu na monoko na moninga na yo mais oyebisa moninga na otala nakendaki vraimen kote kuna en tout cas balio bambongo nayebi ke balio bambongo ebele opesi badimi mpe na baofrande ebele nalobi teke oyo kolongwa na église no mpo oye epa na ngai ngai nafongo nanga église te kala te ezofungwa wana journaliste nde moto alobi bolandaka journaliste nde moto alobi te ngam nalobi yango te ngai namoni cher na bureau na yo bon soki cher na biba monene eza kaka ndenge wana kaka nde tooloba mpo toteya bino mpe oyo pourquoi pas soki yo ozwaki na mosuni guérison ebongo na molimo fo bamemao mpe batalisa o yesu kristo mpo esala o bien. Merci beaucoup. Merci, Papa Alfonso. Merci, très chers téléspectateurs. Nous sommes pratiquement à la fin de notre émission. Là, je salue Papi Kosi, le monument de Luanda. Je salue tombé mon grand frère propre et moi, maman Nanga Kinga Anakli. Que Dieu vous bénisse. On se retrouve à la prochaine. Ciao.